Passé. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibo, boso ya bien oyo asololaka bien. Nzambe amona ye, abakisela ye ebele na oyo apesaki ye. En tout cas, napesi mbote na balandi na biso nyonso, bisika nyonso, baoyo balingaka ngai mpe balingaka mama José te nyonso. Ngai nalingi bino, boza bandeko na ngai, boza libota monene ya Check Check, famille monene. En tout cas, napesi bino mbote. Lelo tozokutana awa na lisolo ya bamama oyo bazwaka badécision sans kotuna bapapa. Mingimingi na bapapa mpe bazwaka badécision sans kosolola ensemble na couple. Lisolo na ngai ezali na mama moko na papa moko. Papa wana azalaki moto oyo aservir na bar, azalaki mosala na ye yango wana, koteka na babar ya minene. Lisolo wana eutaki na Camp Luka. Mingimingi papa wana azalaki koteka na bar na mwasi na ye, aza kokenda kosala mosala na Camp Luka na bar songolo ya monene oyo bato bakotaka mingimingi butu te moi. Soki asilisi, akei na ndako na ye. Soki asilisi, akei na ndako na ye. Mais mokolo mosusu likambo esalamaki na bar wana. Azalaki na baclient na ye oyo mpenza ndenge na bar bato mosusu bazalaka baye mwa ekeri moko boye oyo bamelaka, bayebani, akoki kodefa mpe masanga wana. Akei, aye koya ndenge wana, ayebani mingi na garçon wana, aza kokabela ye mpe mingi. Azalaki lokola mopao oyo bato soki ye avandi, bato baye akosomba masanga, bato nyonso kaka balembi masanga. Mokolo yango azalaka na mwa chaînette na ye ya monene na kingo na ye. Bato nyonso bayebi chaînette ya kitoko ya or. Mokolo yango amelaki mpe masanga, abosani ye chaînette wana, elongwa na kingo, ekwei na se. Ntango ekweyaki na se, bameli, basilisi, bango bakei. Ye mwana mobali atikali na ba 1 heure, ba 2 heures, akomi kosala mpo akanga bar wana. Ntango akomi kobundabunda mpona kokanga bar, aye komona chaînette wana. Azwi chaînette, alobi: "Chaînette oyo eza kaka ya papa Kingandi, namonaka ye na yango." Azwi chaînette, akangi bar. Baoyo batikali kolala balali, ye akei na ndako na ye. Ntango akomaki na ndako na ye, azwi chaînette wana, atie kaka kote ya motu na bango oyo balalaka. Bango mpe balali na mwasi na ye. Na butu ayoki lokola esprit moko ke alamuka. Ntango papa alamuki, amoni eloko nyoka ezoleka liboso na bango na motu ya mbeto. Epesi ye lokola mwa eloko moko, lokola mwa kidiba moko boye. Papa mpe atikali: "Nyoka monene boye." Nyoka wana ezokende ti ekiti ti na kote ya salon. Papa azotala kaka, amoni nyoka bombe bombe ebandi kobimisa badollar. Bandeko balandi, ebandi kobimisa badollar, ebandi kobimisa badollar, ebimisi mpenza mpenza. Tala quantité ya dollar. Amoni kaka nyoka efionoki lisusu, ekomi kozonga, ezongi ti kaka place atie chaînette. Amoni un moment nyoka eye kaka chaînette ye peso. Seigneur! Asutuki kosutuka, mwasi mpe asutuki. Ayebisi mwasi: "Ah, tala likambo nga namoni awa, namoni nyoka esali boye, esali boye, esali boye." Ayebisi ye kaka ndenge ezali. Ntango asilisi koyebisa ye, alamukaki ba 4 heures, alali lisusu te. Azwi enveloppe, atie nyoka wana, akomi kobanga yango. Akei ti na bar bisika bazali papa mpe oyo akei masanga esili, ye mpe alalaki te. Kalikile yo ozalaka na mwa eloko na yo ezalaka ekila, soki asali nini nde eloko chaîne wana efungamaki. Ye mpe abandi koya mpo aye kotala na bar. Ntango ayeba 5 heures, bakutani na garçon, batalani. Abengi ye: "Omoni?" Ye alobi: "Omoni nini?" Alobi: "Papa, namoni boye, namoni boye." Alobi: "Pesanga chaînette. En tout cas, mbongo wana ekosala yo eloko te, zwa mbongo wana, pesanga kaka chaînette wana, koyebisa muntu te, koyebisa muntu te, en tout cas pardon." Papa azozwa chaînette, azolenga. Oyo azopesa chaînette azolenga. Bandeko balandi, papa. Alobi siko mbongo wana, alobi kobanga te, kende ozwa mbongo wana olia, ekosala eloko te, mais eza mbongo moko fo olia yango kaka bongo bongo, osomba ata mwa biloko, ewumelaka te. Papa alobi eh, Nzambe, lelo libaku emonani. Mama atikali kaka na ba 5 heures wana, mama alali te, kaka ndenge tokomi koyeba Bible koleka na mama. 5 heures wana azwi mbongo, atia na kamwa saki, akangi, amemi epai ya mosali wana, prophète wana. Kaka wana afongoli, azalaki mpe célibataire, nano abali te, azalaki na makambo na ye ya kosambela, kosambelela bato, kotambola na bandako ya bato na baprophétie, ezalaki ya lokuta soki ya solo toyebi te. Akomaka wana, ebi papa, likambo moko esalami na bino lelo. Nyoka amonaka ata nyoka te, lisolo babeteli ye pa mobali, nyoka asanzi mbongo oyo. Ye alobi nyoka asanzi mbongo eh. Ezalaki yana elobi Chenete araconte l'histoire kaka ndenge nauti koyebisa bino, bandeko balandi na biso. Papa ayebisi ye ah, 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 ah. Tika mbongo oyo, soki papa ye boya na papa tosambela, oyo eza likambo monene, tosambela mpo na mbongo. Mama azwi mbongo awa wana, atikeli garçon wana, azongi na ndako, azopema mbangu mbangu. Papa kuna akomi koya na esengo ke mbongo bayebisi ngai ke tolia lelo, ngai mpe awawa namoni moyen nasomba mpe veste, Nzambe apamboli ngai. Papa wana na akomi kuna, ayebisi mwasi, alobi nini? Ayebisi ye, alobi boye, alobi wapi mbongo oyo nakendaki nango epai ya pasteur Alain? O mobali, nayebisi okende na mbongo kuna. Abi kasi mobali toke, bakoma kuna, bakuti tala kumba Alain kaka kopesa mama mokongo. Alain azwi kaka mwa dossier na ye, alobi nini oyo eza na ndako oyo ngai nakokufela? Akekekekekeke na bichi ngubi leo papapapapa kanobo atongotongo wana Alain akei Brazzaville. Papa na mama kuna, nazoyebisa bino ke bitumba oyo nano omoni te. Bato ke nini, bitumba ezoyebana ye nyoka, bato nyoka esali nini, bitumba kekeke boso yo lelo okoboma ye. Bandeko balandi, esalamaki somo. Bamama, tozala mpe na lolenge moko ya mwa malembe na makambo ya Nzambe. Makambo oyo tokota yango mpe tokotika yango, tomema bisika ndenge tozomema mosusu. Ata bapesi ozelema, papa tala likambo, tala likambo, yo okende kotokoka mbongo wana, ata kobanga te. Mobali akei nani, akei kosilisa, yo okei nango. Prophète mpe yango azalaki koluka, yo okanisi aza koluka nini? Prophète alobi lelo ngai mpe bile ekoka, amemi ye wana na Brazzaville, akei kosala makambo na ye. Bandeko balandi, histoire wana esalamaki somo. Papa na mama, papa alobi kokovanda awa te. Bandeko, biso na Bible kaka, même Bible wana elobi, ngai nazalaka mama pasteur te, ngai nde makambo ya Nzambe nde mingi nakɔtaka yango mpe mingi, nakoki kozwa Bible na te ete nayebi bino bato ya poto bolingaka makambo wana mingi mingi te. Yango nakendaka kaka na mwa moke oyo ngai nayebi mpo na kobongisa kaka bandako na biso. Olobaka mama Joye nini yango eh, eh, nalingaka na ngai te, nakotaka kaka moke kaka mpo tosungana, nayebi mingi te, me Nzambe azali. Yango ngai nayebisi bino mpo ngai nasimba mpe namonaka. Biso Bible elobaki ke papa nde azali motole, papa nde azali église. Bandeko, papa nde azali église, biso tozali na gloire mpo na papa. Papa nde azali likolo, biso mpenza mpenza toyekami nde pa papa. Lelo tosote papa, tokomi sikoyo église. Mwasi azali mpo na mobali na ye, gloire ya mwasi eza mpo na mobali na ye. Yo bino bolongo na yo fo bondela mpo na papa. Papa nde azali église, likonzi. Yo prière na yo eza kaka mobali na ngai esika akei mosala, mobali oyo mobali nde omoni bozokende malamu. Me ntango yo ozosete, namonaka couple moko ekomi likambo, alobi o oh, eh, ngai mobali alobi mama awa awa eleki, mama veye kaka ye akendaka ntongo te, azongaka kaka babutu. Nalobaki ngai nabala Yesu, ngai nalingi akende kobala Yesu oto ngai. Mama adeklare, alobi ngai mpo na Nzambe awa ngai nazokende. Totale, tolobi kaka mama kitisa nanu moke mpo na Nzambe. Oyo ozokende, oza elenge boye, okokoka Yesu mpe amonanaka te, okobala kaka mobali. Vanda, bongisa na papa, landa oyo papa alobi. Tozalaki na bamama baza koyebisa biso ntango biso mpe tozalaki kokɔta na baprière, tozalaki bana mike, balobi soki olingi oya veye. Papa soki alobi koya te, mama koya te. Nyonso yo kosambela awa eza zero mpo otosaki eglize na yo te. Nde papa, papa soki alobi obongisa na papa, ata olingi okenda, papa alobi leka nano wana, beta nzango, ndima kaka beta, me oye kozwa bisaka na yo okende. Oyaka bongo te. Bamama wana, Nzambe apambola bango, bato oyo balakisa biso makambo ya kote ya bamama. Alobi il faut olanda kaka oyo papa azoloba. Papa alobi ke lelo dimanche oyo kokende te, toza na yo, ndima kaka mpo ye nde eglize, ye nde gloire na yo, ye nde akofongola, azwi makambo nyonso na ya yo na ya bana, apresente liboso ya Nzambe na bomoi. Me omoni papa, mama akomi ngai mpo na Nzambe, malamu ngai nakende libala ekufa. Mama, ata ekufi okomona bolamu te mpo osi osote Bible. Bandeko balandi, tala kaka mama yo oyebeli Nzambe wapi okende kozwa mbongo wana. Bandeko, ekoki kozala mbongo ya mabe. Malamu bozwa décision na papa ya solo. Papa alobi ke te, tokenda nango, basambelela yango, biso mpe tomona moyen tolia yango. Me yo moko te, papa akei, osi otikali mpo ye olakisaka yo nde oyebi Nzambe koleka. Epuis mbongo wana, Nzambe mpe apesaka bato na lolenge na ye. Naza na histoire moko nabetelaka bino ya bato ya maba. Bato ya maba wana bazalaki na Israele kala. Ezalaki soki oza na maba, bato ya bazalaki kobwakabwaka bango na bazamba, na bisika nyonso. Bato wana ntango bakendaki, bamitali, balobi: biso awa toza banini kaka na Israele oyo? Toza na motuya te, toza bato abandonné, rejeté, toza na ntina moko te. Lelo nzala yango wana eza na mboka na biso ya Israele. Tokende ata na banguna na biso wana oyo bakangi biloko na biso nyonso, tokende komibwaka, soki bakolinga, soki bakoboma biso. Bato oyo baza bien bazokufa nzala, bongo biso bato ya maba wana bazalaki 4. Bandeko, bato wana batelemi. Ntango batelemaki, Nzambe na bomoi alatisaka bango char de combat, alatisaka bango missile. Bato bazotambola, batrompete ezolela, bamakambo ezosalama, bango bamiyebi te, ezolela na ka ya banguna. Bana mibali wana, bato rejeté, abandonné, bazalaki na ntina te. Nini oyo bazalaki nango? Bato ya maba, makolo ekatani, oyo ekatani. Bato oyo bazalaki na biloko na bango balobi: hey, bato ya Israele, Nzambe alingaka bango. Tala yango wana bakomi koya na bachar de combat mpo ya kobundisa biso. Batikaka biloko nyonso. Bandeko balandi, biloko nyonso etikalaka na se. Bato ya mabe batalani, balobi: biso awa balingaka biso te, tomilongolela nanu ya biso. Eza na Bible, bandeko. Tomilongolela ya biso, totya pembeni. Ntango tokolongola, kasi tokende koyebisa bango ke biloko eza awa. Balongoli nanu ya bango, batie pembeni, nde bakei koloba kuna ke biloko ya biso ya bana ya Israele, Nzambe apesi biso, boya, boya kolia. Prophète Élisée asakolaki, ekokisamaka mokolo wana. Nde ezalaka bongo. Soki bomoni lipamboli eye, bino moko nanu bosololi, bino mibale boyebi tokoki kosala nini. Yo nanu bosololi te, omemi lipamboli, okomi kaka epai na biso awa papa ayaki na boye, epai na biso popopopo na monoko. Ozwi lipamboli ezalaki na bino, okei kopesa moto mosusu. Mbongo eye, mobali aye na mbongo, okei na mwa kampa, mobali na ye aye na mbongo awa ebele ebele. Tala moninga akei kozwa elo, babandi baye kozwa mbongo, ekei, botikali mabo. Mpo na nini? Oza na maîtrise du Saint Esprit te. Bamama oyo, tozala na maîtrise. Mama na waso nazeli papa te, papa na ye esengo ke mokolo chaine ya nyoka asa apesi nga mbongo, ye akesi kozwa mbongo, apesi pasteur, pasteur atie mwisi azaza Brazzaville, ministère ekatana. Mokolo wana akomi kosala makambo mosusu. Tozala na maîtrise, tozokaka bapapa, bapapa mpe toyokaka bamama. Eza na bapapa mosusu te ti mama akoki koloba yo mwana mwasi nini yango te te, ebongo te. Bato ya maba babikisaka, bazalaki na ntina te, me bazalaki na ntina, babikisaka mokolo wana. Bato balie biloko, babosani ke bato ya maba nde babimisaki biloko wana. Nzambe akoki kovisite yo kaka mpo na mama oyo otyolaka, mpo na mama oyo omona aza na ntina te, me Nzambe apesi ye sagesse, apesi ye mayele, bwanya ya femme sage. En tout cas, na komi na suka ya likambo oyo. Tozwaka ya malamu, ya solo, ya mabe tobwaka. Eza bahistoire oyo esalamaka na mokili oyo, makambo esalamaka ebele. Botyaka tembe oyo te, eza makambo esalamaka. Bandeko balandi, soki nalobi ke nakundola, naboyaka mingimingi kolobaka makambo ya kokota mingimingi na kati ya basi. Nde omoni nazwaka oyo mpenza eza na liloba ya Nzambe, mpo nalisa mpe baâme mosusu oyo bazali ya kolala. Nzambe azala na bino elongo, balandi na ngai nyonso bisika bozali. Nalingaka bino mingi, nalingaka bino mingi. Ntango natelemaka mpo nasala emission, namonaka bandako na bino, namoni poto na molimo, namoni bato nyonso na molimo. Bandeko, ata nanu nakomi te, namonaka bino nyonso, nazalaka na esengo mingi. Nzambe na ngai azala Nzambe na bino. Tobongisa lelo, tosuki awa. Ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.